Mais chez l'artiste Fally Ipupa, la vérité ezalaka tolérable te. Ntango bato bamitutaka, toleke no biso toza bawarrior, ça veut dire baza bato baolanda vision ya Fally. Tomonaka récemment awa Robino Mondimo, en étant musicien, andimi amibenga warrior, mais aye aza musicien. Ce qui veut dire, mpo olinga ozala pembeni ya Fally, ndima ozala d'abord moto na ye. Imagine moto alobaka no ye aza même niveau na Ferre. Pourquoi? Parce que nzembo na ye Misu na Misu ebeta mpe bamillion de vues. Récemment oti koyebisa biso ke non, Fally abengisaki, bakende na France, bakende koenregistrer nzembo. Akoma kuna, akomi kobenga Fally, Fally ayambaka ye te. Nyonso wana eza nini? Eza aza na regret wana ya passa temps na ye. À la place apropulser musique na ye, mais il alekisa temps na ye ya kodéfendre Fally au détriment des autres musiciens. Mais en retour, azwi ni featuring andoluka, ata reconnaissance ya mokie ke aza na événement na ye, Fally ameka ata koposter pour lui donner de la force, asala yango te. C'est pour cela kobandi korevendiquer sikoyo badroit oyo wana. Dongo baki azalaki flatté, yango wana alandaki. Ezalaki initiative na ye te, mais di ya flatterie yango akenda mopanzi kuna. Normalement, donc eloko wana kosenga bajeune musicien lelo batika kowelisa. Eloko eyisa bango ezaki trop pressé, donc balingi bakomaka na nzela moko na Fally na Ferre. Mbe mitunake motu bobandaki nzela moko te, pourquoi ozolinga bokoma nzela moko? Il faut bozela bango bakende, bino mpe botikala, mpo bango mpe bakuta bawera. Lelo bango baza, lobi mpe bango bakokende, bino mpe bokozala. Donc bapréparer relève, ke bazala pressé ke bapela au même moment na bavie na bango. Yango nde ezokomisa bango na bakandakanda trop. Pourquoi? Parce que eloko ozozela ye apesa yo, ye moko nano azolinga amitiela yango. Donc ozozela moto apesa eloko ya kolia tant ye mpe aza na nzala. Fally aza na nzala ya kokóma d'abord grand. Nano akomi vraiment grand te ndenge ye arriva peut-être na vision oyo ye. Ferre mpe mimiment soko akata grandeur wana, apesi yo nano ndambo mpo yo okóma grand. Non, il faut ofanda omitoloke: nga Robino Mondibu, nga Déplique, nga Fabregas, nini epusa nga nandima mpe naselancer na carrière solo? C'est la première question komituna. Soki omonaki no okokaki te kosala carrière solo, tikala na yo na baorchestre mpe na groupe obanda ovanda. Bozalaki na bawenge, les autres bozalaki bakote moko boye, botikala wana. Soki da obimi, eza kola mwana oyebisi papa bino ke nakoki nake kofutela, kozela te ke non, mbongo ya garantie okende ti osilisi, ozongisi papa, garantie esili, ou soit papa ma oyo nafuti te, pesanga mbongo nafuta. Non, soki da obimi, olongo na calcul ya papa. Il peut vous aider, mais c'est pas une obligation. Maintenant, soki tali peut-être mopanzi oyo balobaka non, tokoma beaucoup plus côté affaire, parce que là-bas il y a la liberté. Donc oyo ezosepela oloba, okoloba, moto akoki kotelemela yo te, et surtout si c'est la vérité. Soki eloko oloba eza nango vérité, bakombrie yo te, parce que olobi vérité mpo esunga motu.